Yekola anglais na lingala tope lingala na anglais na chaîne oyo tsok lingala with Joe chaîne oyo ememeli bino facilité ya koyekola lingala na anglais tope anglais na lingala. Common English verbs. Ba verbe oyo salela makamingi na anglais. Verbe avoir tope kozala na. Na anglais. In English, the verb to have. I have. Nazali na. I have a bag of money. Nazali na saki ya mbongo. You have. Ozali na. You have a big house. Ozali na ndaku ya munene. He has. Azali na. She has. Azali na. It has. Ezali na. He has a good job. Azali na musala malamu. She has 2 kids. Azali na bana mibale. It has 2 holes. Ezali na madusu mibale. We have a car. Tozali na mutuka. You have mangoes. Bozali na bamanga. They have plenty. Bazana mingi.